Bisala ya bapagano to mpe makanisi ya bapagano eza toujours kobazeka toujours kati na mabe. Me makanisi ya mosambeli ya solo ekoki kobaze kati na makambo ya mabe te. Parce que soki totali Paul na kati na mboka ya baefésien azali koparle mpe kolobela bamboka ya baefésien kotalisa bango mai ya verite parce que nkolo azali koloba kati na ye esengaki pwasa ebima kati na libota parce que bosembo ezalaki te kati na maponami ya tata ezalaki moto azwaki kati na biyanganelo me kati na ye comportement ezalaki ya malamu te yango wana totangi na mokanda ya Ephésiens chapitre 4 le verset 6 tokomona yango makomi oyo to mpe maloba oyo Paulo alobelaki libota ya baefesien mwana liloba ya Nzambe lelo Nkolo azali koloba kati na biso lelo oyo toli yango ekiti kati na biso kati na bomoi na biso tokoki kozala lokola bapagano te comportement na biso ekoki kozala mpe lokola bapagano te parce que yo obengami mwana na Nzambe yo ozali koyoka toli ya tata butu mpe lokola moi seke na toli nyonso ozali koyoka butu mpe lokola moi soki ata ya kosalela yango tambola lokola mopagano te parce que bapagano bakokanisa toujours makanisi ya mabe mpe kozala na mitema na bango mopagano akokomprendre te demoni ezotungisa ndeko mopagano akoki mpe kolala na kanda me mwana Nzambe oyo bana mondima liloba ya Nzambe ekoki te na yo kolala na kanda parce que mosambeli alingaka kozala na problème na moto te akoki jamais kolala na kanda na kati na mokili oyo ya se kosambela liloba ya Nzambe mibulisaka ntango nyonso parce que toyebi ngonga te toyebi mpe ntango te mokolo ekoya ye kozwa biso toyebi ngonga te toyebi ntango te petela mbula ezali kobeta bilanga ya moto nyonso ezwi vitamine na kimia nyonso ekolisi nkono na kimia nyonso nde bolingo na yawe Nzambe moto ya mabe na moto ya malamu azwi vitamine na kati ya bilanga na ye bilanga na ye epusani na kokola na kimia nyonso amen bota tala moi ndenge ebimaka moto ayebi kotandela mana ya mabe na moto malamu bilamba ekauki na kimia nyonso ngai na yo ita tobenga basambela liloba na Nzambe kota kati na molimo tambola kati na molimo parce que conduite na yo jamais ekoki kokokana na bapagano zala diferent na mopagano bengama mosambeli ya solo mpo akosambela tata na molimo ke na solo tambola kati na malako na tata oyo mpo aza yango botie kati na biso mpo asalela bino otali mbula te me toyei kokumisa mpo ete lokumu ezonga na mboka na ta Tata Nzambe oyo asunga totombola bendela yawe Nzambe okoyo aza yango bosenga changement ya comportement tozala lokola basambeli bao bakosambelaka Kristo parce que Kristo atika ekufaki mpo te ngai na tozwa te ya kobika amen bota na moto oyo akokufa na Kristo elongo kosekwa na ye elongo na nzela ya bateme oyo tokozwa tokomi na eleko ya salisali bandeko tokomisa bakombo parce que leseli bateme eza ya verite eza oyo moto azotambola kati na malako na tata azotalisa verite na tata nde esika bateme yango ekozwama mpo ya kolakisa oyo eza péché originaire nde esika bateme yango ekozwama amen bota ete makanisi ya moto ya mokili tokoki kolanda yango te okoki mpe kolala na kanda te ya moto abeti yo libaku na courage esengo na motema na ntango ozosala malako ya tata na ntango ozotambola kati na mobango na yawe Nzambe amen bota parce que mpona kobeli biso malamu bizalelo na biso ekoki kozala lolenge moko na bapagano te bapagano kati na ye afandisi kanda kati na ye afandisi pite koyina kolala na kanda yo mosambela liloba na Nzambe ozali lokola l'agneau de Dieu tala mwana na pate te meme asevanjaka te aza toujours kimia atosali ye mabe akozongisa mabe na mabe te amen bota c'est pour cela tozolanda chemin ya Christ babi Christ alobi je suis le chemin et la vérité ata bato bayinaki ye batukaki ye babwakaki ye basopelaki ye bomata soi biso mpe kati na malako na tata atake tozolanda chemin ya Christ yebaka ete bakonyokola biso bakonyokola biso me kasi olala na kanda soko moke te batela malako ya tata po ete nguya Molimo Mosantu ezala kati te toyoki yango botala bino moko te mbula ezali kobeta na kati oyo esika seke ezali kolakisa biso nini tosala mosala tata kati oyo esika ekangama na kimia nyonso po ete mbula ebetaka te. Ndele kutu ezobomba so ya mbula, tozoyembaka bani na kimia. Soki ezalaki tole, tozotoyemba na kimia te. Tozala na courage ya kotonga libula ya tata, tozala na courage mpo sensene ekuta biso boye te. Totonga yango na kimia nyonso po ete ya malamu ebila kati na biso. Toyoki yango, tosenga epai ya tata Nzambe na bomoi. Pesa kimia kati na libota, mimonisa kati na libota, pesa kimia kati na baponami awa eza liboso nyonso, pesa kimia kati na bango bota na Nzambe bosoba nyonso. Loyo bino baseko, totelemi bongo. Amen. Totelema loyembo ya suka.